ba professeur mpo na nga, Eliolo azali moko ya ba papa na nga. Lelo soki nazali artiste sculpteur et que je voyage, je me deplace, j'ai eu à voyager avec maitre Liyolo en Allemagne et nazwa lelo mwa mayele ebele na sagesse ebele auprès ya moto ya moto wana parce que nasala na atelier na ye, na dirigea misala na ye nde nazwaki marche ya primature, ngai moto nazalaki neti tete d'affiche ya misala wana. Mpenza ya kobelela epai ya mbulamatari na ntina ya kobanza mpenza kopesa bango lifuta lya mosala moye bazali kosala. Bongo tobanzi ete mbulamatari ya Ekolo Congo demokratiki ekoyoka bongo maleli ma bango na ntina mpenza ya kopesa bango litomba ya mosala moye bazali kosala. Bo s'abonner massivement awa nde esika oyo bokozwa ba information ya sur oyo ezowuta na source ya politique ya musique, hein? L'émission bino bolingaka nyonso eza awa. Bo s'abonner massivement, balobi Kin ya bana ya Kin. Donc bo s'abonner massivement, bokozwa ba information kitoko ya chaîne na biso YouTube Kin ya bana Kin. Allez, check. Na YouTube obeti Kin ya bana Kin, oyo nyonso wana mposa monanga, oyo nyonso wana mposa yokanga, oyo nyonso wana mposa solola nanga, yaka na Kin ya bana Kin. Mpo na ngai, à part wana tokotisaka mbongo na caisse ya l'etat mpo na toa service d'assiette, tosalaka constat, toza na ba actes, tokotisa mbongo na caisse ya l'etat. Soki tokotisi mbongo na caisse ya l'etat, bato ba assujettis bafuti, l'etat azongisela biso 5%. 5% wana eza prime ya ba agents, eza mbongo ya mutu te. Depuis 2010 ti lelo ba agents bakozwa ata 1 franc te na motoki na bango, bakonyoka mpo akotisa mbongo na caisse ya l'etat. Mutu moko azwa yango akolia yango, est ce que eza logique? Donc soki toza awa toza kolela po oyo eza biloko na biso tozozwa te. Tosengi na president de la republique, tosengi na yaya na biso, yaya ya mboka oyo lelo Congo ebandi kozwa lumière mosusu, yaya oyo toza kobenga po aza mopanzi ya papa eza Vital Kamerhe, ayeba ke biso pe ba agents toza pe ba membres ya ba partis na bango, alors bayoka biso. Po biso pe toza ba gens tokoya epa ya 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 epa te ya mokonzi tosenga pesa biso 10 francs pesa biso 20 francs mais tokolia na mutoki na biso. Na sango isusu, bosimba ete minganga ya ekolo Congo demokratiki bazali bongo na kanda makasi epayi wapi bazali penza kosenga lifuta lya bango lya mosala eye bameseni kosala wuto tango molayi. Bongo mokolo moye bazalaki o ba balabala ya engumba mokonzi Kinshasa, na ntina mpenza ya kobelela epai ya mbulamatari na ntina ya kobanza mpenza kopesa bango lifuta lya mosala moye bazali kosala. Bongo tobanzi ete mbulamatari ya Ekolo Congo demokratiki ekoyoka bongo maleli ma bango na ntina mpenza ya kopesa bango litomba ya mosala moye bazali kosala na ntina ya kosunga bayi mboka. Na sango esusu, bosimba ete Maitre Alfred Liyolo, oyo penza ameseni kosala misala mya maboko, asilaki kowa na mboka Autriche, bongo nzoto ya ye esilaki kobima wuto lobi loleki. O mokolo moye, azwaki bongo ba nkasa ya mbe ya baye banso bayaki kokabola mawa na ye na ndako ya ye ya mosala ya Academie des Beaux-Arts. Tolanda boko ya baye asalaki na bango mosala batalisi mawa ya bango. Bon souvenir eza que c'est un modèle, un modèle un modèle d'engagement, modèle ya excellence parce que œuvre na ye ezali à peu près te. Donc chaque fois que aza kosala mwa eloko na ye, faut ezala ezala eloko moko ya très bien. Et donc ça c'est un modèle pour nous, c'est une référence que na oyo biso pe tozomeka kosala, tosala mwa mwa attention pour que biso pe tokoka ko atteindre, tozala mwa idéal ya perfection na oyo tozosala, parce que c'est ce qui le déterminait na œuvre na ye. Ndenge nalobi yango na lopoto, Liyolo azali icone mpo na nga, Liyolo azali modèle mpo na nga, Liyolo azali moko ya ba professeur mpo na nga, et Liyolo azali moko ya ba papa na nga. Lelo soki nazali artiste sculpteur et que je voyage, je me déplace, j'ai eu à voyager avec Maître Liyolo en Allemagne et nazwa lelo mwa mayele ebele. Na sagesse ebele auprès ya moto ya moto wana parce que nasala na atelier na ye, na dirigea misala na ye nde nazwaki marché ya primature. Ngai moto nazalaki neti tete d'affiche ya misala wana. Ce que asi akomaki ko preparer nga que un jour nazala ata mokitani na ye. Et je. Molimo mwa ye mopema na kimia. Sango eye esukisi manso tolengelaki mpo ya bino mokolo mwa lelo, ba tata ba mama. Matondo mingi na bino banso bolandaki biso na bokebi. Soki bosepelaki na mango, Nana Bwana, Gloire Kazadi, Elvis Ndaya, Fiesta Mbu nde basalisaki ete ba sango.